bazali instrument pamba yo moko oloba na kati na bango ebandelama te ya bebema koma suka nango molimo lomo santo mokamba biso ebela seko amen eyokani te amen ina boboto molimo bosekola kongo na yesu tolina biso ya mokoma lelo eza na kati na mokanda na bagalatia likambo ya motoba eteni ya mwambi. En français de Waki, Galates chapitre 6, verset 8. Bakoma santo batange makiboni. Poete oyo akokona makambo kati na nzoto na ye akobuka libebi kati na nzoto. Nde oyo akokona makambo kati na molimo akobuka bomo ya seko na kati na molimo. Amen. Amen bandeko. Ebali awa. Tanga Bible na yo. Elaka ekoki ete oyo kandimbola ya bakomi masanto oyo otangi na kati na Bible na yo. Ngonga oyo ezali susu ngonga ya kotala te. Ezali ngonga ya kotia bamakanisi ebele na kati na motema te. Kasi ezali ngonga oyo otikela Yesu motema na yo ye asala. Amen. Ozali na carnet de notes na yo epekisami te na ngonga moko likambo mosusu oyo etuti motema na yo okoki mpe kokoma yango. Amen bandeko. Amen bana na Nzambe. Amen. Bana na Nzambe basante na Yesu Masiya. Mokolo na mokolo Yesu azali koya na bamateya na ye na batoli na ye mpona koteya mpona kolakisa kotelemisa libota na ye po ete bayeba solo po ete mokili na makambo na yango eye na makambo mingi oyo etalisi na kati na bato ete eza ya solo eza malamu me nzoka te ezali lokuta. Amen. Yango wana Yesu azali koya mpona kolakisa bino nzela ya solo mpona kolakisa bino bosembo ndenge ye moko alobi ete azali nzela solo mpe nini bombo. Yango wana mokolo mwa lelo aye na kati na libota ya bana bakumbu. Message ya mokolo mwa lelo ezali message ya interpellation. Amen. Yesu aye ko interpeller mitema. Totangi na kati na makomi alobi nde oyo akokona makambo na nzoto akobuka nini libebi kati na nzoto oyo akokona makambo na kati na molimo akobuka nini bombo ya seko na kati na molimo. Parce que c'est le moment oyo oza awa na se na mokili nde okoki koluka lobiko na yo. Epi Bible eyebisi biso kobika ya moto na kobeba ya moto ezala wapi na maboko na yo moko. Tozala mozwi na Lazare bazalaki mpe bato lokola biso. Mozwi mpe na kati na bomoi ya se asepelaki molimo na nga lia asepela amela akende bafete nasala mituka na magasin na bakuna baprovision ezali. Amen. Asepelisaki nini nzoto ayebaki te ete babiloko oyo azwaki wana oyo azalaki kotolwa nango eza babiloko oyo Nzambe te asali yango. Amen. Parce que Bible eyebisi biso moto oyaki na kati na mokili okotisaki eloko te. Amen. Osoka na eloko oyaki bolumbu biloko yango oyaki kokuta yango awa
ndeka molimo etabaki ntango ozalaki na une année ozalaki na 2 ans oyebaki te soki okosala mosala oyebaki te soki okosomba bandako. Amen. Nzambe wana na kati na bolingo na ye ngo atindaki yo na mokili abateli yo na kati na bomwana ti okoli ntango mosusu apesaki yo mayele na classe bamosusu mpe bazali bazoba ye apesaki yo mayele. Mais ntango moto azwi biloko ya mokili abosani Nzambe molimo na ngai asepela meshe bimi kuna ya kabelo osombi yango elamba po ebimi mais matondi ya mbula suka pamba mpona koya kozongisa yoka bitumba na kati na motema. napesaka 10 000 napesaka tena chata 15. Amen. Nzambe oyo abateli yo mbula mobimba babitambo nini yo leki nango oyo omoni na miso na oyo omoni te. Mosu yango na boye Lazare na makolo ya koko Abraham ni Yesu ko moto azotungisa malakati na kosika abi Lazare ngai awa pasi konokwama ameba ndeko ameba na Nzambe makomi wana ezaka pena lite ya moko monene soki penda ozwi ton tangaka yango mikolo nyonso ekompeshe yo kosala mabe parce que mokolo opeli we yaka eyebani te. Donc oza na perpétuelle préparation esengeli omimengelaka parce que mokolo eyebani te tozomona bana ba 5 ans ba 10 ans ba 15 ans 20 ans bazokufa koyebani te. Est-ce que la minute oyo soki liwa eye est-ce que baange bakoya mpena kozwa yo to baange oyo bayaka mwinga bamanzaka minene babia motu na biso ye biso awa ngai bapasi moto tangiselaka tama ya pamba ata litanga nabi te biso na bino toza na relation. Donc soka ya lite ya oyo eza yango wana yeba yango ete makambo nyonso yo ozosala mpona kosepelisa nzoto na yo ekopesa litomba te. Mais nzokande Bible elobi bobombaka biloko na bino awa na se te kasi bobombaka wapi na likolo esika bapekese bazali te kuna ekobatela malamu bayembi mpe bayembeli biso balobi yo nde kolakisa bolingo na se likolo esali na kati ya livre de souvenir. Yangola na kati na bandimi molimo na Nzambe lelo oyo elingi lobiko na bino eye koyebisa yo soki ekozala posa ya Seigneur ya lobi ete bopona nde kolona na kati na molimo. Amen. Amen bandeko. Parce que Bible même ezoloba mokulaka na Galate otani misala ya nzoto ezali nini koyinana kotungana. Amen. Zuwa kilikili ekombo pite mobeni masanga yoka misala ya nzoto yango wana mpe olobi mekanga sasa yebi mbongo la kwina ngo pa obedesete mbongo nyonso malamu ekeli na yoka esalisa n'eglise soki na kufa bakufa aye na lekiswa dini afukami abondeli akose avandi na Pour la rendez-vous, à qui pas médecin. Mais ça veut dire, il y a des gens qui ont dit,
nzambe yanga akobikisama nzambe abikisa yo sava yaka elosala na examen basalise mabongo wana akei basalisi oyo ekografi boyo bamona na kati na likuma malade esprit andi delongwe ave bandeko ezali histoire te eza makambo esalami nzambe na mpona ya boba omer asalama eloko moko ezaka impossible ezana te yone osolimite lelo aza limite te médecin alobi kosambelaka nazondima te tala échographie ya liboso maladi yango mais échographie ya mibale esika na ekomi pembe lokola ye alonaki molimo abuki nini oyo ezali molimo etikala molimo ame bandeko yamona masiya ye kopesa yo opportunité ete osalelaka mingi molimo osepelisaka mingi molimo salaka nde makambo oyo ekosepelisaka nzambe pesaka nde nzambe mingi koleka ndenge Jean Baptiste alobaki esengeli ye aya monene ngai nasala nini ngai nayoki te mali abe baleni tokende mayike te tozali kotika nzela na mokolo mokumba amen biso tozali lokola Jean Baptiste tozali kopasola nzela amen lisope okolo apesi na kati na mokambi na biso apôtre prophète Paul Bonhomme ezali kaka ya lobiko ya milimo na bino miso na ye ezali mpona makambo mosuni te yango wana tokotika nzela na kati na molimo ete esala na kati na bana na ye moko na moko ozala tonti mpona koyamba maloba wana eza maloba molimo batela yango monisa na kati na mosala ndeko bino bokoto na kombo na Yesu. abosali bana nyonso te kasi amoni misala bana batongo oyo elekaki kolapambola misala nyonso nzambe na bango
yango wana Marseille kopesa bino mbote à travers mon moulaye kobatela biloba bozalaka bongo bosalele susu koleka na molimo solo kolemba te misala malamu suka nango ekopangwama kaka misala malamu ezali matadise kozwama kaka misala malamu ezali nguba ekobatelaka yo na banyama ta basali ata manadi yango nde ekozwaka yo te ekobatelaka libota na butumoni misala malamu ekobosanaka te na mboka na nkolo bolembaka kosala yango soki koke bolinga mpiko moko na moko atelema mbula otambolaki soko siko kweki ososola lelo ozonga susu oyo akwesaki kondima na ye azongisa yango zongela bolingo na yo ya libo zongela bolingo na yo ya libo ninga komi na province de 4-5 zongela yo moto ozalaki motabaka otikaki olosala makambo malamu okokoma na bilobalo osala nini luka ozonga na yo ndenge oyaki koluka nkolo na yo 2022 makambo nyonso moto akokangisela moninga azali nzelaka te moto ka kosala moninga conspiration azali awa te yango yesu azolobi ke nzela ezapo Odimo mosanto di makambo nyonso esefungwami na bomona bapate na ye makambo kolelaka bamapa besili libela okofukamela ye bozana kambe na bino soki boyoki communique boyoki message nini ochola emonaka otango bolembisa bajoli te na kati na bino tala référence andala kala ebebi mpo na kochola na kotuka na koyina bato baboyi koyoka lolaka na o masi apesi bamoni bamikoki kala sukana kuna na kati na ndaka kala basako bazali te baposte bazali te baprofete bazali te awa baboli abongaki moki afali na ye asaka nongo basali bate yango basali baprofetese yango basali bomikina kaka ebele oyo baza kokumisa kuna basaka kuna moto profete olandaki bango na kolanda bakontrole bakabekele atikaki kuna lingoma amolemo ekole balingi kokonte tika bango bato bayaka na bapema belai na babije tele bango balobeli basuki kuna nini bokwana berere wana liboso te bozongela berere liboso te bozongisa erere wana liboso te bandeko nyonso bazali apona kosoutenir vision na kati na nzoto eza bongo te visionnaire azalaka moko kama te ndenge ezali balo bakomunike bango nde bakolembisa yango mpo na koluka lipamboli bato bapambwama bazali wana oyoka oyo apesi vision ya nouvelle balanda ndenge apesaki pole bato baboyi babandi papole abimisi bana na kati na molimo ndenge apesi ngo napesi bana basoutenir po ete ndenge ezali boye sapi moko kosala nini bana bayela sunga lokoko tene bana bayi bakata yango po bango bamoni bakoki okoka mwana likuna esuki nini kuna bazali kosakola ndenge bino kosakola kuna bazobonela biso ndenge bino bobonela kuna mpe profesi ndenge moko koma mokonzi molimwe babiso ndenge moko mais pourquoi bakuna etokakaka pourquoi kuna esengo ndenge bino bozosepela te ntango na nzambe otala elo bao na nzambe ya nouvelle alliance bakomi kotambola nini oyo kuna bakomi kotambola nini bakomi kokima bango eza bango te bango na nzambe oyo azalaki
azalaki na makambo nyonso ya nzoto na ndeko na ye na koyina esala nini lelo mokolo bopesa na pondo ya bumu bana tate bamasanga bayembi jeunesse spirituelle mondimi mobali oyo azalaki na likaka na ndeko nasala nini asala nini elo bobina na nkolo na esengo bokumisani na esengo oyebe na esengo obulanga na esengo asali ya bomo mapiko bolele na kasa bino asopa bolimo na ye mokamba bino na 2022 koleka 2021 okoyeba bolilo bosama na komo na yesu
Mokonzi monene asali opération ndenge na ndenge na kati na moko na moko. Wana na ote na makasi na ote na maile na ote otangolaki otekaki osali makambo ndenge na ndenge ezalaki na volonté na yo moko te kasi yei mobateli monene. Yango liboto oyo boumela ntango nyonso kati na ye otambola solo nakobanga ye nakosepelisa butu oyo afandi na ndako oyo ezali minene bozali bana libote santu Israel asika oyo apesi bino bwanya eleki nyonso mpe bozwi eleki nyonso nguya eleki nyonso moko akotumisa bino na se na mokili oyo na se nango azali te ezalikia na kobangaka soki moke nakolala pongi nakobanga te ata bato boni bakozingelaka ngai. Bible est compliqué. Et ça, ma génération, et comme ça, tu vas pas samba. Tu vas pas faire la Bible. Mon takoye le temps la Bible, na Ancien Testament, mon nez na yé na kuna yo. Keba. Na bando. Amen. Ta kunyo swasi makabo. Okoye ba yé ni. Oko sosole ni. Dans moi pe aïda ba prophétie, oko sosole ni. Ozo mona wa ezalaki okene maloko na kotala tata mo kingani. Akoma banani. Akoma manani? Mama kingani. Akoma manani? Akoma kama ngoma na ngoma. Saka bi ya yo izalina kokopeka kama mpaka. Ya yo lobi mobeli ya kobela akoya bapakole mafu. Libondeli yako. Libondeli yako ndi? Ekosala nini? Mobeli obika kate mafuto lelo koma kuvuka na bino nyoso pamula nga esala te olini susumi olini yango masali ndimo fungula miso discernement bososole kota la bino bana kome bele elekesale bele bakuwana bana sataka bakoti na mokili mbonda na mbonda comme on a Yesu il est vivant, il est ici. Keba yoka noki bondela yoka ba campagne ko ya donc ba payer ba ko tuna bino ba payer oyo sala ya mona émission ya kabeka alobia ba dimanche na semaine boya kama bondela yo ko tabeni susu yango na mingi zaite à ce fait le komona bino la président namoni ba mama na ngai kuna ayembi nyonso na forme na bilenga jeunesse na mona sengo bo umena na bolingwana osima ndako na bino bo batela ngo lokola liki na kamwa mokisuni susute na kamwa na molengi boboto na komona Yesu bokukama kona lipamboli Luka okokusandali na yo pour la salle là en 2022 pour le 2021 100 Yahweh sans tata mozuno sozana se 100 Yahweh sans tata mozuno sozana se 100 Yahweh sans la bamo tata ozara ozara seko 100 Yahweh sans tata moenge bene yo zara to zali ko zara sona